yo likambo oyo Kongo elingaka te osi obandi lisusu. Polo kangaka motema ta mokolo moko olingi kaka se bomengo ya Kongo okokufa Polo. Polo tika akokabola Kongo likambo oyo soni ya bawande okosambwa Polo. Polo pesi confiance kaka na mindele baninga Afrika omona bango pamba okosimba touche. Monene Polo monda tiese yebi ozali bobomi. Polo tangisi makila mingi na Kongo. Polo zela kanda ya Nzambe. Polo batamaki tango mulai na sima da rebel ozoi babo mengwa Kongo. Lelo facha di misione na mwasa. Polo monda tie ini ya komikolela. Polo okosala nini Polo, na bengi yo combien de fois nyonso ezalaka te à traiter, on en a marre. Polo lingi konyokola kaka este boyibaka bomengo ya bakongole bokabolaka yango nde na mindele. Polo yebi boni bawela bomengo ya Kongo. Polo yeba basusu bakota mabele yango moni nzoto na yo eza kosila. Polo kauki lokola mwana koshoko. Polo kala toko kota mabele kiba. Polo tongi Kigali na makila bakongole. Wande kanisi Kigali engomi paradi. Zoka paradi ya monde zali Kongo. Polo yebaka ambako esi elongwa. Bakongole nyonso bakoma pena unité. Esko bozali vade sezelo kwa makasi. Soke tomoki okosila neti fumi. Polo senga peuple congolais pardon. Peuple congolais, tous soyons unis derrière notre armée, la FARDC, pour pouvoir chasser l'ennemi loin de nous. Nash Apollo yo, Tata Polo yo, Polo yo, tika Kongo kimia, sanguinaire yo, tiko bomisa bato, Tata Polo yo, omoni ndengo sambwe, mbisi na yote, utengo pema ya fufu, minere na yote, osinelango ba contrat, na ba partenaire, bobo raffiné, Tata Polo yo, omoni ndengo suki, makila ba Congolais, egange pa ya Nzambe, tofongoli miso, tokomi éveillé, tokotika yote, okoba na bozoba. Oh, Tata Polo, c'est toi le responsable du génocide dans la partie est de mon pays, la RD Congo. Tu es sans cœur, mais ce que tu dois savoir, la RDC regorge 105 millions d'habitants qui sont unis. Donc elle ne sera pas balkanisée par un pays de 13 millions d'habitants. Et Kareza Molaï, ta Polo.